Bandeko ba bolingo, mbote mbote na biso. Tobandi bongo émission na biso Monoko ya Mobange, oyo elumbaka solo me elobaka makambo malamu. Bandeko, lelo naye kosolola mwa moke to kopesa toli na bandeko, bana, bakoko oyo basalaka mosala oyo biso tozali kosala. Tokutaki bayaya bazosala, biso mpe tokoti na kati ti ainsi de suite. Natiki moment oyo na maboko ya Nzambe, mpo ye nde moto akopesa mayele. Vraiment, émission oyo nazosala lelo esimba ata motu moko na motema, acomprendre nini nalingi naloba. Bandeko, eza mpasi mingi mpe mawa mingi na makambo ezoleka na bato bazosala bathéâtre, bacomédien, bacomédienne. Makambo ezoleka eza vraiment malamu te. Biso tobanda mosala oyo, tokutaka baya na biso, groupe Maboke. Bagroupe Maboke mpe, soki osololi na baya Moseka, baya Impala, bakutaka mpe bayaya moko mpe bazalaka liboso na bango, bamama lisanga, bamama tel tel tel, oyo biso tokobenga bakoko. Mais en tout cas, makambo na kati esika ezangaka nango te. Mais vraiment, tobengaka yango bafutilité, eza biloko moko ya pambapamba. Mais soki lelo tokomi na niveau yake oyokaka comédienne na comédienne mosusu baza koyokana te, baza koswana, baza kofingana, eza souci, eza mpasi na motema, puisque ndenge bino boye kobanda mosala wana, ndenge bozosalela mosala wana, biso tomonaka bino lokola bana na biso, tozwaka bino bana, tozwaka bino bakoko, mpona toyebi ke ndenge nini misala wana ezalelaka. Mais lelo oyo ekomi comédien na comédien bazoswana, comédienne na comédienne bazoswana. Bato nyonso il faut bayeba. Bandeko, est ce que koswana eza look? Bana, koswana eza look to bozobebisa nde mosala? Bozobebisa mosala. Biso tosala na bagroupe Maboke na tozalaki na directeur Titenge Sana, azali kozwa bato ya Maboke, amemi bango na groupe na biso, tosali na bango mosala, parce que aza na besoin ya profil moko oyo ezali na kati ya groupe Maboke ya kotravailler na ye. Bagroupe Nzoi baye koya, akozwa mpe bango, rôle moko ya kopesa ezali wana, apesi yango na moto ya groupe Nzoi, ainsi de suite. Biso nyonso tozokutana, tozosangana na kati ya misala. Et pourquoi? Parce que tozalaki na boyokani. Bandeko na ngai, bana na ngai, eza souci monene. Bozoboma mosala ou bien bazobomela bino mosala. Bato bazobetela bino maboko ntango bozofingana, balingi bino nyonso te. Bato bazobetela bino maboko ntango bozokende koloba makambo ya mabe contre moninga, contre oyo, bato wana bazosala bino mabe. Bazosala bino mabe mpo na nini? Mosala oyo bondima, mosala oyo bozosala, nayebi te soki na source boyebaka mpenza valeur nango, to boyebaka mpenza banani bino bozali, ndenge nini bato bakoki koconsidérer bino. Lelo oyo bino moko bozoboma mosala na bino, bozoboma mosala mpe bato wana oyo bazokotela bino, bazopesa bino, baza koinfluencer bino, baza kotindika bino, voilà, bofingana, boyinana. Bato wana balingi bino ata moke te, mpo soki moto alingi mosala oyo elesaka yo te, seke alingi yo te. Mosala elesaka yo, yango wana mosala ya comédie. Même soki oza na mosala mosusu, mais mosala ozosala ya théâtre wana ezopesa yo quelque chose. Mais bazobomela bino mosala na bato ya libanda, bakoinfluencer bino. Ale, bino mpe bopotani na miso ya bato nyonso, bayebaka un tel nde azalaka kitoko, un tel nde azalaka mabe. Non, bandeko, bana, mosala wana, soki boza na boyokani te, bozoboma yango. Kokanisa te lokola oza kitoko koleka un tel, mpo Nzambe asalaka mutu, asala mutu na mutu na qualité na ye, na kitoko na ye. Mutu ya mabe azali te. Ntango ozokanisaka yo nde bazolobaka yo nde la plus belle, la plus belle te, yo nde le plus beau te, parce que mosala oyo ozosala, mokolo mosusu ekoluka bino mibale, mais bino boyokanaka te. Lobelanga sikoyo, bokozala na scène moko ndenge nini? Bokozala na scène moko ndenge nini? Bozo compliquer na ba bozo compliquer plutôt ba metteur en scène, bozo compliquer ba producteur, bozo compliquer ba réalisateur, bozo compliquer bango. Mpo soki ngai nazali réalisateur, soki ngai nazali metteur en scène, scénariste, nalobi ke nalingi nazwa un tel na un tel basala na film na ngai, to mutu moko abengi ngai, alobi nalingi yo bosala na mutu boye. Sikoyo bino boyokanaka te na bato wana, yo na un tel wana boyokanaka te, boloba na ngai, eske bakozwa bino? Bakozwa bino te. Bato bazobetela bino maboko wana ntango bozoswana wana, bakopesa bino mpe eloko te. Ata bakabelaka bino, mais mosala na bino nde moto ekufi. Soki mosala ekufi, boza kose compliquer bino moko. Ngai na un tel tosololaka te, sikoyo ndenge nini tokozala bacamarade na scène moko boye? Ngai na un tel tosololaka te, sikoyo ndenge nini tokozala mwasi na mobali na scène moko boye? Ngai na un tel toyokanaka te, toyinana, ndenge nini sikoyo tokosala mama na mwana? Ndenge nini? Ata baennemi, soki lelo oyo boza baennemi, metteur en scène akoki kosalela bino te na scénario moko oyo ezali ke bino mibale fo boswana, mpo koswana na bino ekokóma ya solo, ekozala malamu te. Alors biloko wana, bato baza koinfluencer yango, eza mawa mingi na bino bato bozondima biloko wana. Mpo soki osali likambo, babeteli yo maboko te, okotika yango. Mais parce que bato bazobetela bino maboko, yango wana bozocontinuer. Bozoyeba te ke maboko wana bazobetela bino, ya mawa, ya pasi na bino moko, ya kotiola bino moko. Mosala na bino nde moto ezokufa, bozobebisa bino moko. Bana na biso, botosaka bamikolo. Bamikolo, bolingaka bana. Bana baza baremplaçant na bino ya biso. Bamama, batata ya mikolo bakopesa bino baconseil. Mboko ezangi mokolo, mboko ezangi mobange, ebongaka te. Mpo conseil, bakende kosenga yango kaka na mibange wana, mpo bango baleka déjà nzela wana. Botombola mapeka koleka te, mpo bozobebisa mosala bino moko. Toza na besoin tosala misala, toza na besoin nde mosusu ya koloba ke non, natinda ata motu nasala na un tel na un tel. Mais ntango yo kokende kuna, omoni kaka mbala moko makambo ezoleka, osutuki lokola bamakambo ezoleka oyo ya kofingana oyo nayebaki yango te. Naye komona mutu aye koloba na ngai, mutu aye koloba na ngai, mwana moke azolela, abi: "Mama, pourquoi bazosala biso boye?" Ngai abi: "Nani?" Et pourtant ye aza actrice, acteur te, mais ezopesa pasi. Pourquoi bazoswana? Nalingaka un tel na un tel, lelo oyo bapotani bango mibale. Sikoyo ngai nakomi divisé, nakosala ndenge nini? Ngai abi: "Bon, makambo ezoleka boye." Naye kobenga moninga mosusu, nde abandi koyebisa nga bi: "Mais non, ekoki kozala bongo te. Non, toza bandeko d'abord, toza bafamille." Bato mosusu bayebaka te makambo mosusu esalamaka na kati na biso, bayebi yango te, bayebi yango te. Bozobimisa makambo nyonso boye libanda mpo na nini? Bana, bandeko, toza na bayaya. Biso toza, ngai natutaka tolo, naza na yaya na ngai Impala, naza na yaya na ngai Moseka. Ata yaya na ngai Mandola akufaki, mais nayebiki azalaki yaya na ngai, tozalaki kosola, tozalaki bien, tozokutana awa na Poto, eh? Nasololi a nakosolola na yaya na ngai Cardozo Musa, nakosolola na bango mpo baza bayaya bakulutu. Bazalaki mpe kobenga biso: "Leki, eh. Omoni théâtre, osali rôle wana, osalaki, eh. Tala sikoyo na ndenge ya mobange, ifale osalela boye, osalela boye." Eloko ebongi, eh? Eloko ebongi. Moto amikokaka ye moko te, moto amikokaka ye moko te. Bokeba, bozobebisa nde mosala bino moko, eh? Naza na bato lokola bamabi pendu, bango na nzoi, biso na salon, mais eloko moko, toliaka ensemble, tolalaka ensemble. Nakɔtaka na chambre ya Bipendu, Bipendu akɔtaka na chambre na ngai. Bandeko na ngai, bana Bipendu baza bana na ngai, bana na ngai baza bana ya Bipendu, Mpo na nini boye? Mpo na nini boye? Makambo elekaka entre biso, bino boyebi yango te. Bino mpe moto bozokɔtaka makambo yango. Tobenganaka, soki likambo ezali, totalaka yango mpe ensemble, sans que bato mosusu bayeba. Avant bato nyonso babanda koyeba boye na boye, mais biso moko toyebaka makambo ndenge nini ekoki kolekela, Ndeko na biso ya mwasi awuti kokufa, nazotombola lisusu nkombo na ye te, mais avant akufa, une semaine avant, azalaki na baninga na ye. Asololaka na baninga na ye, eza ya bango moko na kati. Mais sikoyo, soki bino boyokanaka te, soki boyokanaka te, ekozalela ndenge nini? Ngai nakoki kozanga te aussi longtemps ke mabele aza nango ndenge biso tozalaki. Nakoki kozanga te soki mopepe aza nango, parce que tokozala toujours ensemble. Loba sikoyo, kutu na lelo wana tozalaki nano na batelefone mpenza te, mais totalanaka, toyebanaka. Tala bana classe kuna esalaki boye na ekole ya bana kuna, basengaki boye na boye. Ah, yo oza na mbongo te, ngai naza na mbongo te, te te te, ngai naza na mbongo, tika napesa, osunga bana. En tout cas, kolia mikolo eza boye na boye. Ah, te te, nasunga, naza na mwa biloko tusa boye na boye. Bafamille na biso bayebani, bandeko na nga. Biso bafamille na biso bayebani, bandeko na ngai. Balingaka mopepe, bandeko ya mopepe balingaka mabele. Ntango likambo ezali, tozali biso nyonso ensemble. Ntango mosusu tozokende na bazandu, biso tozalaki oke zandu, biso bato tozali kosala barole oyo ezali ke ya koningisa mpenza wana, ke ofingi, osali boye. Nga bazalaki nde mosusu kobambanga mabanga na bawenze, lokola bawenze ya Batete. Mpo na nini boza na monzele? Yo na théâtre wana ofingaki monzele, osalaki ye boye na boye. Lelo oyo sikoyo bozotambola nzela moko na yo mpe monzele, okozwa mabanga yango mpo yo mpe ozoyoka te. Pourquoi oza na ye? Biso nyonso okende okota taxi moko, biso nyonso tokimi, tokomi koseka. Eza nde makambo ya mosala. Toswana na ndenge ya mosala. To soki toza na bongo te, tokofingana te. E soki tofingani te na kati ya bascène, soki scène wana ezali mpona kofinga motu, scène ekobonga te. Biso tozalaki, tozokɔta na scène, tozoyokana déjà. Finga ngai mutu monene, finga ngai misu niawu, finga ngai misu minene bipendu. Ozomona ezalaki esengo mingi, bozopesana mpenza. Boyebi ke bato na cité balobaka na biso boye, bafinga na biso boye, tokokɔta, tokofinga bongo. Tosala babiloko bamabele, bamunoko wana okomona na scène ke ezotoka, mais ntango tokende na coulisse kuna, tobandi koseka na biso te. Soki ozongisi, osala boye na boye. Donc eza famille moko, tobenga yango neti famille ya bato ya maboma. Mais maintenant sikoyo eloko wana ezolongwa na mitu na bino. Comment tokoévolue na culture wana? Comment tokoévolue na plan artistique? Ezalaka te. Il faut changement ezala, il faut bolingo ezala. Eza makambo nyonso te baexposaka. Producteur akoproduire bino, ayebi ke un tel na un tel bayokanaka te. Producteur ayebi ke non, mama Bomengo na Alinga baswana. Sikoyo scène wana ezali ke ngai na Alinga faut tojoue place moko, ekoleka ndenge nini? Producteur akende oluka kote mosusu, na ngai mpe na Alinga torater mbongo. Producteur ayebi ke lelo nakozwa bajeune fille, nakozwa Esengo na Lipati, natia bango na scène. Soki bakoswana ye, soki bakobunda ye, soki bakozala bacamarade, eza kodépendre na scénariste oyo asali scénario na ye. Sikoyo ye asasalaki scénario na ye, aya kotuna ngambo oyo oyo te, ngai nde tosololaka te. Akende ngambo oyo, ngai nde tosololaka te. Mais scène ekufi te. Sikoyo faut akende koluka bato mosusu oyo bakozala à peu près ndenge wana. Mais à peu près eza original te, à peu près ezali, eza na scénario mosusu. Mutu nga soki nazosala scénario, nazokoma scénario na nga, ntango nazokoma natiaka ba x na ba y te. Mingimingi natiaka na nga déjà bakombo ya bato, mpo nazomona ndenge ekozalela. Nazomona déjà ke un tel na un tel nde bakojoue, ekozalela boye. Mais leli ozoyoka ke un tel na un tel kutu bayokanaka te, baswanaki, makambo ebima na miso ya bato. Ah, bandeko, nini yango boye ko? Nini kaka ekoma oyo te batianaka bapoison? Mais ngai nakotiela moninga, ndeko na nga, tosalaka ne théâtre, poison. Elingi koloba ke so natieli ye poison, nabebisi mpe rôle na nga, mpo rôle na nga ezoluka un jour tozala ngai na ye na scène moko mpo napesa moto. Nga ntango nazalaki na Kinshasa, bato mosusu bazalaki koloba na nga, ntango makambo bagroupe mosusu eye, Bomengo soki olongwaki kutu na groupe Salongo, groupe Salongo ekufi. Ngai be kokufa te, engai mpe nakolongwa wana te, parce que ngai naza na posa Kwedi agangelaka ngai, amonela ngai. Naza mpe na posa tosala liboma na Dudu, couple na biso ya liboma ezosimba. Naza mpe na besoin ya Kokodioko azala mwana mosala na ngai, abanda kocompliquer ngai na ndako. Naza na posa Shaba aya kosalela ngai makambo ya kotiola. Naza na posa ya namonela Boli. Nga nakomonela boli na scène e naza na posa mabele alobela nga tan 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 tan, tokamatani. Naza na besoin ya alinga oyo akoya na litio moko boye, soki otali boye olobi aa nabebi awa. Naza na besoin na bango nyonso. Ngai nazali te natelemi conteuse, nazo raconte lisolo ezalaki boye, ezalaki boye. Non, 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 non. Natravayaka na bato, donc bato nyonso nazalaka na bango baza important. Na papa Kidia Mfuka, oui, mwana mosala ye wana, nalingi azala mwana mosala na nga mpo nayebi ke ntango nakoloba na esala boye, esala boye, ekosimba. Bandeko na ngai, bandeko na ngai, tozalaki koboya. Ngai nazoboya mpo mutu nyonso aza na valeur, aza important. Ngai te mutu naza na valeur koleka. Avant nazwa valeur wana, il faut eloko esimba na bato mosusu. Groupe ezalaka nkombo kaka te. Okokoloba nkombo ya groupe, mais groupe eza lokola terrain ya football, eza lokola équipe ya football plutôt. Boza na terrain, boyebani ndenge nini bopesanaka bapasi. Yo so omoni joueur, équipe moko, joueur wana azalaka kaka ye moko, akoti na terrain ti abandi kobeta kaka ye moko, wo bi ekoti ye moko kaka. Bomona yango wapi? Ezalaka te. To se considérer mpe, considérer mpe eloko moninga aza nango. Batala mosusu bato baza nango, abimi mbala moko, une fois wana asali wana, aepate bato nyonso. Tozala na bato, biso tozala na bato, baacteur mosusu lokola babebe, tozala na bango. Ke babebe azojoue boye, akosala ne mosusu barole mingi te, mais soki aye abeti eloko moko boye, bino nyonso bopanzani nanu, bokomi kosenga pardon, pardon, bokata nanu, pardon, asekisi mingi, bokata nanu. Esalaka na esengo. Bandeko na ngai, tozalaki kozwa bambata. Ngai nazwa mbata ya monene na mokongo combien de fois na vie Ebale Mondial? Mpo na nini? Parce que akuti nga na mobali mosusu. Mbata mpenza ya solo. Zeki azwa lipapa awa na tolo. Mpo na nini? Afingaki Ebale Mondial, semeki na ye. Agangi mpenza, alobi ngai ye nakufi ye. Mais ntango scène esili, Ebale aye: "Pardon, eh, leki nanga, pardon, namonaki yango lokola ekomaki likambo ya solo." Atika kaka. Mpo na nini? Omemi mpenza bato na vraie vérité, na vraie réalité. Alors scène ekomi elengi, moto akomi kojoue na ndenge ya bien, mpo acteur, actrice ajoue librement, abimisa biloko oyo aza nango. Il faut boyokani ezala entre bino na kati équipe, boyokani ezala. Équipe ya football na terrain, soki oyo alobi yo te, ngai nazali, soki babengaka bango banani, ngai nde motu nakangaka mpo bale ekota te na terrain, ye na oyo mosusu amemaka ballon mpo ya kokóma kote wana, bayokanaka te. Seke soki amoni mpasi ya moningi ezoya, akoki mpe yango te. Mais équipe mobimba epoli, équipe ekopola. Bandeko na ngai, bana na ngai, nini kaka nini? Mutu na mutu aza na beauté na ye, mutu na mutu aza na kitoko na ye. Ah oui, mutu ya mabe azali te, mutu mpe ya kitoko koleka nyonso azalaka te, eh? Bofingani ti na banzoto, bofingani ti na bilongi, bofingani ti na kimobola. Oh, mais kimobola na ngai eza kimobola na yo te, eh? Soki ngai nazangi, eza lokola yo moto ozangi. Soki ngai naleli, eza lokola yo mpe moto ozolela. Tolingana ko, bana, bozongisa bolingo wana, eh? Nayebi ke bokomi ebele, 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 mais cela ne veut pas dire ke lokola bokomi ebele, boyokani ekozala te. Parce que bamosusu bozali wana mpe boza groupe moko, mais boyokani eza te. Ozokende koteka moninga epai ya bato, ce n'est pas bien, Boyokani ezonga. Mpasi na ngai na motema ke boyokani ezonga mpo mosala ekende liboso. Sans boyokani, mosala ya kicomédien ekokende liboso te. Bobebisi yango, bobomi yango. C'est à vous, na bino nde bozongisa mosala ndenge ezalaki. Tolingi tomona bino ensemble. Nini boye? Nini boye? Eloko nini bozomela? Eloko nini bozosimba? Lelo ekomi kaka bacomédien, basalaka kisi, basalaka boye na boye. Nde bino bobandaka théâtre yango, bobandaki yango na kisi? Si bobandaki na mayele na bino moko, nga mpe nakuti yo toki ozosala kisi, nakondima yango mpe te, mpo mutu na mutu aza mpe na ndenge akoki kozwela. Mais yo soki oyoki likambo moninga, omatisi yango kutu koleka, bato bakondima, parce que bozalaka na ye. Bato bakondima na lokuta na solo, parce que bayebi ah, oyo wana azalaka na ye, ye moto alobi yango te. Lokola ye moto alobi yango, seke eza ya solo. Soki eza boye, biso toza kokota na bachambre. Nakoti na chambre ya moninga, nakolala na chambre ya moninga, nalali na mbetu na ye. Nakokota na chambre ya moninga, nake kozwa eloko. Ngai bana na ngai balipati wana na baesengo wana, mais combien de fois te batikala kozwa nga biloko oyo batindelaka ye biloko eutaka na Poto? Bagene, bafanatike ya bagene batindi biloko, biloko ya bagene bakoya mpe na ndako bien. Bayokani na oyo ya ngai mwana Ornella, bayokani na ye cop. Ntango ngai nazosolola na salon wana, bango ale tu na kati ya chambre, bakei, baponi ale, bakimi na bango, bakimi na bango. Ere moko ozomona bango bazokende misu nyawe, tozwi ye, tokei ye. Sikoyo okolandela bango ndenge nini? Naza na mbango kolandela bango, bakei kaka te. Nasala nini? Baza bana, Nasala nini? Baza bana. Bolingo wana nde esalaka bien, bolingo wana nde esalaka bien, bandeko na ngai. Soki tokutani, tozalaki kosala esengo. Soki tokufeli mutu na kati ya groupe, tozalaki wana, tokobanda kovanda place moko, kolia place moko, mpo na souci wana ebanda olongwa. Mpo soki ozongi na ndako yo moko, okanisi moninga oyo akufaki, okobanda kaka kolelaka, mpo bokomprenaka te makambo nini elekaka entre biso. Mbe oui, tokende kofandaka esika moko, mpo tokende kofandaka, tolongolaka souci, tolambi ensemble, tole ensemble, ale tokabwani. Sikoyo me bino, bandeko na ngai, bana na ngai, bana, naza mobange, bana, nayebi ke mingi bakoloba bango kutu eboye na boye. Bandeko na ngai, nazopesa conseil. Nga ndenge nazalaka boye, ata na émission ndenge nazosala boye, nasololaka na ya moseka. Ya moseka apesaka nga mpe baconseil. Ya na nga mokolo, mokolo apesaka nga conseil. Nga mpe naza na bana oyo napesaka conseil. Bana mosusu babengaka ngai: "Mama, etala boye, tozongisa boye, tosala nini?" Naza même na bana ntina baAfrique du Sud, bayaniki mali, babengaka: "Ma Bonheur, mama, oza mama na biso, tosala likambo moko, tolingi tosala na réunion moko boye, tolingi tolobela likambo moko, opesa biso conseil pendant ke tozosala réunion, okoki kointervenir?" Oui, babengi nga na intervenir. Baza bana, Mais soki bino boza na bino kaka ke mapeka likolo, mapeka soki eke likolo trop, soki ekangami kuna, eza pasi, eza pasi mpona kokitisa yango, Botika orgueil, botika komimona ke yo yo yo. Botia bolingo ya solo na kati ya mosala, nde mosala ekotambola. Bato baza na besoin na bino bazali, e bato bokoki kosala na bango mosala bazali, e bao batunaka mpe biso bazali, e mais olingi osala likambo na moto, oyoki kuna o te kuna, bango mibale wana, tika kaka, bakozala place moko te, yo moko olembi. Bana, nasengi bolingo ekota. Bana, nasengi bolingo ekota. Mokolo mosusu naya kolobela likambo ya poison oyo bazolobake bozotianaka bapoison. Nakoya kolobela yango, nakoya kolobela yango. Botika ki ennemi, botika kos'exposer: "Ngai na un tel toyokanaka te." Botika koloba oyo aza mabe, oyo aza kitoko. Moto nyonso aza na kitoko na ye. Biso tozalaki mabele, zeke elaka monzele, bomengo, bana basi alinga. Tokuta bayaya mbula, baya mokili bazalaki wana, kingo mwambe bazalaki wana. Bo natangi nkombo te kutu, ntango mosusu nabosani, mais bamonoko wana, mais tozalaki na boyokani. Motu na moto azalaki na kitoko na ye. Mpe scénariste azoluka molai ya monoko, ozomona azoluka mokuse ya mabele, azoluka mopepe kodenda na ye na kotiola na ye, azoluka yango, aluka zeke mwasi oyo adendaka na fière nyonso, aluka monzele mwasi ya mwindo, atelemisi mwindo na ye, amibengi métisse, mpe bato baprouver yango, balobi aza métisse. Tala bote sikoyo. Bongo yo olobaka ye aza mabe mpo ngai naza pembe nde naza kitoko, mpo un tel aza pembe nde aza kitoko. Mais non, tala elaka kitoko nini azalaka nango. Mutu nyonso aza na kitoko na ye. Alors scénariste, bocompliquer bascénariste te. Soki bocompliquer bascénariste, bakoka soki kozwa bino na bascénario te. Bobebisi mosala, bobebisi mosala. Mutu nyonso aza kitoko, mutu nyonso aza malamu. Nalobeli mingi lelo mpo na baactrice ya mibali mpe ekoyaka, ya mibali mpe ekoyaka. Totosana, botosa bamikolo, bozala na respect, nde bokomona mosala ekobonga. Nzambe apambola bino. Nde tokutani mardi prochain, soki Nzambe akolinga tokutana. Bye bye.